bafere wana bazaleti bato moko boyebi te ke non selemba weza bino bango baza bakolo mabele mais kolo mabele fo papa bino soma lupango na commune papa tika fere aza kolo ngiringi papa kitu eza bafere kisasa mobimba teke bakolo mabele ngiringi ozo comprendre pas comparer bafere wana tena ba certains cas bossé batineti bamanda neti balamanda Ibrahim Tilembo Dobino mwana ka po aloba ndenge fala za danger. Aza danger na ndenge na ye. Manda yo na batikele mouvement munene ko mobetu sango na banini ba terrasse na ba batinel. OK jazz. Pona ngana arrêter. OK jazz ko mobetu batinel. Papa yo monte. Bandrena ke musique congolaise za musique. Yo lo ana kini ya banka. OK ti Tanzania. OK ko passa featuring. Un certain moment. Et ça nini ba futeli. Ko leki ko bandana yo ti lobby. Ah papa makamba tebe tebe ndenge na. Bonjour, bonsoir, ça dépend. Bonsoir, on a c'est votre humble serviteur Jerry Kobetom, de la presse. Mobala Litutu, Mobala Moumana Solo. Côté la deuxième république, ça va à chaque fois. Pour continuer de faire ça confiance parce que Internet, on a conseillé la nous sommes en République démocratique du Congo, précisément à Kinshasa, et puis dans la banane. En tout cas, Internet, beaucoup de. Pour Internet, dans ce là chaque fois, tout ça n'a pas matière. Merci beaucoup, la chaîne Nabiso ya Monene, Feza TV, RDC, Wana Namoni, Mama Bella Dinganga, moi si ya Windu, sans micro. Mama Titi la sauce, Bamote Nayo, Daninzi, la Bamote Nayo, la Diblin. Les Jerry Kobetox a hier à faire la musique. Malgré politique, ils ont fait la musique, mais il y a des musiciens qui sont lobby les gamous, qui les lobby, qui les polémiques. Il s'agit bel et bien de faire école à Chétan, Jésus Elias, Papa Hervé. Vous avez dit dernièrement dans l'émission, oh, il y a des polémiques, il y a des buzz. Mais, Jerry Kobetox c'était la vie de pas faire école à Nana Golobabie. Ça n'engage que mon ami, ni tu ne peux pas faire école à Golobabie, à mon défendre faire école à bien, né dans un plateau. Il s'appelle Bogard de la presse, Moukouan Tombolo. Non, je sais pas là-bas. Parce que faire école à ça confirmé. Donc, sur l'année par rapport à la polémique, est-ce que Tchatcho est à Rumba? Est-ce que Tchatcho est à Rumba? Parce que faire école à Rumba, Tchatcho est à Rumba. Si vous avez une polémique, on va faire manquer quoi d'accord Raman pour Nani. On va faire un pour Nani. La musique, et ça a coup sur coup. La politique, vous avez l'impression que mon ingénieur finger maman est son célèbre maman. Et pourquoi la musique c'est église. Merci beaucoup à Dr John Mawonzo, mon sponsor officiel de Retour en Force. Dr John Mawonzo, mon sponsor officiel. Merci beaucoup à Jessica Moadi depuis Australie. Moi si à taille sans micro. Nasa déjà dans le Bogard de la presse, réalisateur Nanga, celui qui a dit Liloba Moko. Cotissé Langa, voilà. Vous pouvez entendre le bichou. Eric Obel, ça c'est de la presse. Ah, moi, et puis comme émission dans chanson et comment loba vérité. Est-ce que loba vérité? Oui, oui, automatiquement vérité, il faut que loba yango parce que on est dans la Congo, la République démocratique. Et puis état des droits paysan dessous. Pour que l'état des droits vous appelez ton ville le couteau pour bakangi au mais. L'état des droits faut que la vérité pour la bonne na ba kasho ba prison ba makala na kendo nyoka papa. Na loba na vérité parce que dans la biso ko za ba to la vérité. Bonne santé. Santé ça qui tombe pour ça la santé. C'est là. Le 28 nous allons faire la monnaie. Oui, donc le conseil est dans la société. Bazali pe bacharque, banini, on a déjà concert pour 5000 balles. Donc les gens ont opéré. Les musiciens va mettre dans la chambre, il y a eu un auto récemment. Concert est allé fallu pour pas mettre dans la chambre. Puis il dit $50 et à Tchaki Banamboka 5000 francs. Et ça opéré, ça gratuit. 5000 francs, ça gratuit. Parce que le mois ati makala peut-être ati qui passait dans cette minute na moto. Il y a tout ça les lotés. 5000 belé à matin, na ndapo olé à côté. Et ça na
ofele biso to préféré to beta concert en classe c'est-à-dire au bon téléphone na yo na concert oko isi ba pesi yo baye ba pesi yo pour ça concert muso papa OK pela ka lu oko isi téléphone nete ba cha bwana boni boni ba to beti ba yo za sire no ya shaka wana pinaki et bon la vidéo te ba soki ba sali ko ba là c'est ça mais bino bana za na wenge muto solo bena sa mwana wenge eza na wenge biso mwana sila wenge mkolo système a vie comme on dit que comme système de répression communale il y avait la biso 20 choses lobi pandal lobi to changer idéologie wana makambo ni za rasufite mamba ba cheke za te oh ko isi téléphone moto aye concert on dirait que tu vas changer na nga batayo na poto za la rate na poto za ko tu concert à Dadju le bimi bien au contraire ko to faut manala vous comprenez et puis basi mususu babala te basi mabala basi babala donc sentir pena kitoko uzongi no pena normal OK conseiller to bimana to tigambela ni to non conseiller on les arrêter on le padre a fait du canisa chaque mois parce que tu signes qu'on a ah bon une année pena ba faut ba une année pena ba musicien ba respecter le contrat est-ce que faire école à Jésus de Nias a qu'on respecter contrat déjà parce que c'est le maman là déjà faire ça faire à kalaté ba ba faire comme pena faire pena ça dit ça dit pena faire pena même so côté pena faire repasser au côté peut-être ni bende pena na ndenge français faire donc à la faire sous terre ya bateau ba yebela ki no alo bakate ya ba contrat makasi tala regarde moi ya mwana tala ni ça et ba de ne ba boyo monaki ba moto ba nini o sentir pena producteur oyo asaki regarde moi na ba producteur na ba pendant la chaki déjà ma maison nene déjà na ba Europe na ba Amérique donc au contraire ça déjà respectueux pour les deuxième personne na sur le 28 donc beta ya mo na hôtel Memling juste na ici no na poto beta déjà na salon na salle kunga hatu so beta ngosko na toto tour c'est à dire et ozala même maman na concert to bando beta comment Memling to beta okauka ya hotokisa tiba likola batol to kausa tina ba piscine wana po tala la ville voilà tango beti li solo ya regardez-moi population yo petit peuple oyo azara nzala ya 32 ans bakisa suna ya 18 ans faire à côté studio ake koyema nzembu ya makasi nzembu moko boye onezaki na problème na baninga ne ba musicien na population lelo bataki nzembu na balabala ezoyemba mate na baboite ezoyemba mate faire kola pesa de kwa makasi obe musique ya la source na baboite te musique ya la source na banganda te papa musique comme la bachombo na ba internet oyebi moi mutache ne casque azo kani ça c'est risque que c'est pas trop comment regarde moi pas trop donc pour la koloba yete musique il faire à petit c'est normal biso to comme na système comment papa m'a beta pe ya de loko pa toza ba fanatique et maman na balabala mais regarde moi yemba miti na balabala c'est très difficile population zole là yo sko zole na musique ni eyule simba na wana na yemba mo azali ebele ba mise bazali bela wa na kene na ngana ba bolanda ngana ba wapi barman sans éducation on exemple moko ya buka mire buka kitche oh bakamo panza ba mire comme kuluna donc ba sans éducation na musique ezate depuis so to beti musique moko classique regarde et ça rumba tra ça veut dire que au vandi non na ba kene na ba manifestation on le dit que non ezo peta na kene ba manifestation kene ba mariage voilà toi que non actualité du jour to ça na yo le faut le ba faire ego na lobby chacho eza rumba ouais si la jamais ça la jamais rumba moi te la contredire veut na mo pas bon veille mo koto via mon PV oh mais bon qu'on fait ça fait par rapport à âge bon c'est normal par rapport à âge par rapport à ba bien na biso maté makambo nyonso te Kofi a 20 albums faire azala combien d'albums un talent faut aussi koyeba yango na makambo nyonso te tolo baka biloko wana koyeba bango aza bien na biso premièrement d'abord na ndenge ya série a bien na biso na âge aza bien na biso abanda musique avant de partir aza bien na biso aza album mepele avant de partir aza na yango aza bien na biso wana seko lobi na koyemba fera depuis ko ya kosangana te awa tinola komanda awa tikama ba album siko lobi na kote te ngala zolo ba non na album na ba nzembo solo mutu afandisi mboka te wana za bien na biso
aleki on reconnaître mon poli te topoli te mais il faut faire mpe kopola mpe mokie kota koyeba puisque bokozwa peut-être drummer pakistanais ozwi par exemple zimbabwéen guitariste ozwi pianiste nani akozwa peut-être Brazzavillois ou bien t'es algérien. Pour une compétition. Chaque musicien a une place. Donc, mon temps, il y a papa. Mais ils ont fallu un avis sur le réseau. Ça va, parce que nous avons fait ça, nous avons fait tout magasi où la somme. Alors bah que faire à l'équipe d'Adjou l'ongwa ou Adi, ce qui wapi. Ben oui. On a fait ça, nous avons tout magasi. On va soigner. Si vous avez balé à l'équipe, la micro, congolais. Congolais, nous avons balé à l'équipe. Papa chéri, il n'a pas attrapé des papa chéri. Après, ça va dépliquer. Yo, l'équipe se déplique, papa chéri à l'équipe. Faire à l'équipe, l'équipe se déplique. Toujours pas bayembi toujours la musique depuis à l'équipe il bosse pas manda chante c'est là qui depuis à l'équipe il bosse pas manda chante à l'équipe il bosse pas vibrato musique il va pas ça chanter à tous ces là on peut ta bateau on peut ta mystique tu vois Fali papa musique Fali pour parler dans le micro musique avec Daniel fallait avec ta musique tu as papa là ba musicien non tu as ba musicien ba wesh bali tu as ba musicien playboy ba UPR bazali mais musique donc Cameroun a ba linga na terre azobeta guitare concert ka Cameroun na zolo bana Cameroun ba benga mibala to te ba fali te ka Cameroun na zolo bana ka Cameroun na zolo te na zo ebisa yo ke ba moko boy ba yebi linga na te ba che bango na terre wala ko beta concert na Cameroun mona papa to sana il y a des concerts et concerts ba Samuel to ba papa ezana ba na mutambo ya Cameroun na l'équipe nyonso omoni nga na liba comprendre ezali kala soki olingi musike akokobeta conseil libanda mboka koya na bango fo sentir pena ke babeti conseil eza ba playback mosusu papa bamasa moko boye bavandi na bango babe no koya kobeta biso te 3-4 chansons te wana eza concert te wana eza concert wana eza ba showcase musique yango echange de playback donc babengi oka obetaka osepesaka bamasa no 3-4 personnes voilà concert même na bato na mobeti munda ekende na bango baya to sentir makambo tomona na bawengeti ejibaki kobeta concert libanda mboka aéroport ya ndini plein bazoya manoko osentir pena ke ba effre etikali à partir ya wenge faire azosala ngo te faire ça fait longtemps biso tosinaka contrat to respectaka que non ce qui fait alinga voyager te ezana bato mosusu bazosala kaka mpona vi na bango ye na mwasi na ye na bana na ye bazali ebele eza émission loba te baza ebele na 5e génération il y a tout le monde presque tout le monde sans exception oyo bazolinga bavoyager ye kaka na masana ye moko boye babetaka nde na mouvement place moko bakeye na bango babengi concert mais tetira ye tena loba nanu partout voyager na victime bavoyager ke ebele nani yango avoyager ke na mwasi na bana nalobi omoni biso ntango tobeta Zénith faire matina mobeti akenda obike ndeko na bino inosa atika bakapoya ntango tozalaka te ntango tozalaka te eza ba nalingi nde na faire comprendre bato bacomprendre que voilà il était comment c'était quoi et puis esalama ndenge nini susu nanga eza bongo donc ekobeta concert banda mboka mais matina moto abetaka sifflet fallait même na ba doublir équipe mobimba fallait même na ba doublir mais pas ni nos autres chaka moto moko kaka kasi lelo conquérir ya faire école les afali poupa ba comparer moto a promoter na faire na minute azan incomparable na mboka on a fallu de souci d'adversaire na regarde moi to monya ngote regarde moi mais papa kende na Italie ba bayi misiwana donc omoni topesa bango devoir ya continue ekomaki na moment oyo bino moko tozo bapasisa ngolo bango faire atanga te ayiko c'est affaire yuma affaire aloba français mais tomona na bino moto atanga te akendo loba eloko babengi homme acoustique tous les musiciens balanga kabo sa finga yango
Vous avez un beau chaos, vous avez rencontré un autre évi. Quand vous êtes sur les gars, ça grâce à faire. Et moi, quand vous êtes Olobi? quand vous êtes sur les lots, quand vous êtes sur les lots, quand vous êtes grâce à faire. Nandé. Mais quand vous avez donné ma carton à photo, c'est quoi dans Big Star, entre Big Star, c'est un carton à photo. Et ça caillou. Et ça caillou, mais mon salaire. On peut ça pas la photo quand. Candidate, oh, et ça boulot. Mais ça boulot, oh, il y a été, ça compassion a été. Vous comprenez? Avant ça, on pas forcément la dame. Après faire à Yazui. À suivre nos causes, Kemba, il y a un peu de capoté, mon calme. Ils ont un problème, ils ont un capoté. C'est capoté, moi, à ce bois à grand. À ce bois à grand frère. Il y a un moment à Wegget, pas à Wegget, là-bas, il y a un Big Star. Voilà, nous avons un Likambo, nous avons aussi ici, Rumba. Odemba, Rumba, Tchatcheza. Tchatcheza, Rumba. Bang, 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 bang. One is a Rumba. One is a Tchatchemo, Tchatchaloba. One is a Tchatcheza Mai. Bato n'est pas comprendre. Ma fanatique n'a évité ma fanatique à ma quartier, la paix, ma fanatique à ma quartier. La paix n'a évité ça, pas comprendre. Quartier la paix, la quartier la paix. T'es dans un quartier la paix. Tout ça, quartier Belé, quartier Paradou Mesali, quartier Kingabo Ezali, tout ça, le quartier la paix. Donc, il faut pas comprendre. Pour Nini, Polo et Laura le dit que non, Rumba et ça le cola, et Tchatch et ça maï. Et ça Rumba. Des mêmes choses, on des ça peut Rumba té. Rumba et ça Rumba papa. Rumba et ça Rumba, et non pas bien Rumba et ça Rumba. Fiesta et ça fiesta, et puis ma musique est en train de gagner. Il y a un monifère, non, le cola déjà. On a bête à Rumba. Rumba trappe et ça Rumba té. Vous comprenez, les gens ont fait un Rumba té. Regarde-moi maintenant, et ça Rumba trappe, Rumba est où place là. Tu ne jamais Rumba. Est-ce que Rumba est dans l'idéologie? Regarde la presse. Regarde où il sera émission dans la combinaison. Oui, Bando Bandi pour le faire école. Est-ce que tu as ah, papa, quand Jésus-Christ, quand tu as commissaire, tu as un problème. Dans un problème, à un moment donné, tu vas un problème de mon côté. On a compté sur Facebook, on a dit que mobile moko azana États-Unis, soki yo meko on est dans les États-Unis. Ah, ako sasa yo. Wa ba bakena ba États-Unis ba développer. États-Unis wa tata na ye. On développer ça. Eza maman na ye te. Poto ba te ba ye ba. Tala ni vidéo. Natala ka ya mwana ta ba bloko belem na bo ko sa. Mwana mwana. Alors bio yo ba de la pression meko ya États-Unis. Na to ba je. France wana ba rete ba ta ba wa. Ba wangila ko ko ni ba sa te yo na ko tinde na ya. Ba tinde na ngo. Poto eza mboka. Eza mboka ndo. Je comprends. Non, ils sont dans bango na zana posa na yeba. Bango bazon di mafere te. Makambo afere to zolo baba ko ba yeba yo. Bango bazon di mafere. Oui, pourquoi on a tout bien affaire à ça grand frère il y a ba F, il y a pas ko. Hein. Frère étant grand frère na famille, na âge de la musique. Grand frère il y a F ya musique. Papa, na lobi na grand frère il y a F musique. Il y a mboko yo. Na bi F. Ko ba baby ka banana F Ferré Félix Azé Bazali. Papa Félix Oiseau, papa na biso papa Dodas, ma fille la Basel Bazali. Grand frère na bango affaire pourquoi? 5e génération na yeba ki ba petit. Na yeba ki ya. Na na yeba ki non musicien okosanga na banoko bobeta place moko ko. Frère Mugabana. Ya ba wasala featuring. Papa Mutazala Papa Mutazala featuring na wendo koloso ezo bosa na idéologie. Mais il va ça alobela ba mo. Oui, si uko elango ya rumo bosanga ni wana. Kende ba mise mususu kendo tuna yo mo molobeli kende na voilà c'est chanson patriotique voilà chanson patriotique voilà c'est featuring à 2 personnes mais na lobi deux personnes dengenini même na États-Unis you are the old mais qui profite na minute ça c'est des complexes je vais y arriver là what ça va compter là na koma wana papa profite comme ça na bien na koma wana s'il te plaît Maké Jackson basala you are the old deuxième mot ba yepela height. 50 ans, presque misé, mais tu vas bien en featuring, papa. So, papa, ils ont featuring. Quel est la cimetière et pas ma du loi autour de peut-être à y avoir petit ça mi na poko. So ka tiki papa, faire à yembe la monnaie en poko. Il faut qu'on fasse respect. Faire à yemba ba odemba. Faire à yemba ba. On dit qu'on yemba na yo au sala mais les sur le terrain bazo beta yo. Bazo oh. Papa, babeti ndeni. Tenabi babeti. Eloko nini ya pesi exemple. Okoki koyemba na yo. Mais soki sur le terrain lokaso. Eloko ya sika o basali na moment o esate ko banda musique et banda na génération après. Ba faire wana bazane tu batu moko boyebisi ke non selemba weza bino bango baza bakolo mabele na. Mais kolo mabele faut papa bino soma lupango na commune wana. Papa tika faire aza kolo na ngiringi. Eh papa kin to eza ba faire. Oh, qui ça mobimba teke umbu. Teke umbu. Bakolo mabele. Woto na ba na biso ba matadi bala ba yebe makambo na zoloba.
bamarka ozoki mdiang premier c'est bon santa bandal pena makambo te bandal eza makambo te bato tout pe soko tali pe bayaka pe na baba presque tout véritablement na bandal c'est Léo tout ce rappelle koloba makambo na c'est Léo na eso vérité na émission obi de c'est Léo lupango na lupango maman ya papa te mais wana eza problème te kasi yango to loba papa bana bandal ba moto tia micro balade ba bi poza la mona bandel fo papa bino somba lupango wana eza ba jaba wana na kuna te maintenant biso ke père attend les seuls jeunes oyo lelo ya bimisa idéologie ko non artiste ko beta peut-être zouk asala zouka na musique ezala ka te na 5e génération bango na singila malele oba iman abeta ba décaler yeah décaler beta nana beta décaler avant faire na 5e génération azala ka te to komana nde babiloko yeko salema awa babiloko moko boya ya pamba chana ne loba bande onanga baluba ya chana na pena ya chijingi vous comprenez on peut comparer ba faire wana tena ba certains ka bosser ba teneti ba manda net tala manda Ibrahim tilelo do bino mwana ka po loba ne ke fallait ça danger aza danger na ndenge na ye manda yona batikele mouvement munene komo betisa ngona banini na ba terrasse na ba tunnel. Ok, Jazz. Ok, Jazz, comment mettre la batinette? Papa, yo monte. Banda papa, une année. Mais on a tout mon concert à 20 $. Papa, ouais, 20 $ na koya. Papa la ngai. Bon, to suki ça. Vena o kwa d'accord amana zo beta featuring na Diamond. Na minute ba na studio. Omoni siko niveau to komi ko komisa musique na biso. Que et comme asko na et comme musique moko pourri devant tout le monde. C'est le moment. Oh, dans le bien, fallait abeter na Diamond. Papa, il ne savait pas Diamond, c'est un problème. L'inspiration de la musique africaine, d'abord, c'est la musique congolaise. Wana ko bossa na ngote. Bino bozaka, on a ba film nigérien, nyo sa landa bino. Mais bino mo le loko fa. Eza biso ka cité, biso moko to se ne négligeaka. Mutunet grand. Akende ko kende ti pona un certain petit moko boy Diamond. Et bon sorti les jets privés. T. Quand sorti les jets privés. Na ba biso to za ba grand. Diamond yema ko to akomela inosbi alobi ke petit na sepe na chorégraphe au sali na nzemo no ya yo pe ba pesa yo yaka to sala feature yema ko senga innocent bi sebo to sala remix yemoko a comprenant que no musique congolaise c'est musique yo lo ana Kenya banka OK ti Tanzania OK pour passer featuring na un certain mutu et sali nini ba futeli transport le ki ko bandale ti lobby. Ah papa makamba tebe to ebindenge ezalaka ko ta muzo omona pele ba futele transporter ba futele pe transporter même mora kei pona nini nyonso wana eza toujours complexe ndeko na ngai biso to tele biso to miche poa to miche pe na poa ke no congolais ne to ba fa bagaso ba beta ba yamado o mo ba américain ba komi olata ba bubu wana tina ba poto kuna papa eza poa na biso donc ofelo mida salima be donc ami kitisi pona nga Aza grand vieux oyo biso na moko. So innocent nga betaka na Diamond. Diamond na Kishasa. Diamond mutaya. Aya Kishasa. Aya kin o mo clip te basala on pe na bakin, basala ba parti mutusu na Tanzania. Eza ya moko aya alipi petit na sepeli ya to betaka o fula. Poso ko talibia soki lelo Diamond aza Diamond lelo na ba 2020 c'est eza mon contribution qui a payé innocent ba. Innocent pe nenga za innocent lelo ebi ke za contribution ya Diamond. Non ana kota na YouTube te. Soki te beto kota na YouTube sikoyo. Papa jamais Diamond n'a jamais changé dans innocent. Après avoir ko sala featuring na Diamond, ne to moni innocent comme tala na YouTube. J'ai innocent biwana aza les seuls jeunes le banda carrière na ye na featuring na musicien international. Tolobi boye. Tolobi boye. Abeta na 50 et qu'on a tinaka ya beta na musicien munene na mboko. Alors baki na fo beta na featuring beta na musicien munene na mboko la papa. Pona musicien mboko. Yo mais tu aux journalistes. Naza journaliste mais makamwana yango te. Abeta na musicien munene na mboko. Pourquoi pas beta na solo bano na. Kasi luto bazalaka na bomo. Tu abeta na ete. Kasi fala beta na ete. Kasi bona rebi soke no, ça dit que wana za makambo lukuta. Ya munene na mboko bobo sa lelo vient na biso baba bosi boza na bazali te tozo ba munene na mboko ya lelo kilelo bada rumba mo to benga kombo fera obeta nani rumba trap moni ba ya lelo ya trap ya lelo ba jeune baza ebele ba bato baza ebele mais likolo bate que non so pe eza lukuta ye moko innocent kana te ba lubango ke eza lukuta voilà nga sisi nanga. J'espère que vous loba ke ko felo mida sai mabenenge ake obeta bongo. Te na lobi te que selon musique na biso ndenge zo kendeli. Fallait pas kende que nous ça la featuring parce que eza akitisi musique.
fallait Daimon Aya. Voilà, il y a petit on a na kini. La courtoisie na musique c'est échange culturel. Papa yo comment na Isunduru jamais foutre transport royal pour aller au Safi. Jamais. Ah, bah tout le monde faut pas me la pète. Eh, Isunduru ya Isunduru. C'est là non, exemple moi au PC hein. C'est na commission ngo. Isunduru roya qui n'était pas ça la featuring na Fabregas. Simba te. Faut faire bien ça Kende. Même moi Fabregas pas autant avec wana sa grand frère Fona Kende. Wana ce que dépend de la matière tu la moto. Voilà, tout le monde Fabregas Spencer. Nandimite nandenga na yebele na intelligence akosenga te yebo royabo. Il faut landaye. Voilà, toi aussi et puis tu la paix musique par rapport à pays où ils ont la musique à Masolo. Pour Congo ndenge za boy Congo net RDC et misa batala et belé misa batala. Mais tu comme troisième. Ba mettre Gims. Tu comme troisième. Et puis misa ba Vandam bino bo lebela rangote. Ba grande sœur ya monde ba Vandam. Ba za ba congolais. Ba mettre Gims za ba congolais ba Nino ba to za belé ba disco damso so damso ba za ba noko na biso akina ba yebe ba matuidi ba za wana ba compagnie ba Lukaku. Parce que Zidane coûte photo le bango peli sous. Oh. Ouais. Oh. Zidane a dit Algérie. Oh papa. Alors va symptôme que mon goût toi. Bien monté. Donc biso mboka na biso ezamboka te petit moko boye. Alors on ba Tanzanie on a ba jamais. Voilà, bon bote na quand même si manque na tout monde trop émission. Moi intermission banga na mbanga les olianga. Bambota ton a les patrons quoi sa couleur les multicouleurs mbota ton na yemoko balobi mettre bienvenue faso sans oublier mettre Coco Kaouji. Puis faire rigoler Jésus des Nias, c'est 28 samedi, tout le temps à l'hôtel Memling, tout autour de la piscine, concert, $25. Les gens ont un mois après moi bien, $25. Ça nous à l'aise, il y a un concert en mer, $50 binomi balé. Voilà, on va faire rigoler. Merci beaucoup à Céléo Scram, Poutine, Marc Olivier Marcadi, Bruno Mata de Poutine, Peu Bambota Tro, Yadadam Babana les Patriotes, Béra de Prince des Amunda, Bambota Tro, Fanta Fofana, et puis Nabo Sanité. Odette Chibambe, femme d'affaires. Merci beaucoup à grand frère propre, Charlie Prince, le véritable king. Nani? Charlie Prince. Papa. Tu comme une souka. Directeur Mbote, tu fais ça directeur Mbote. Directeur na pesi Bambota Tro na DMC Trésor Congolo. Bambota Tro na directeur à Longa Blaise Paul. Na bien, directeur de marketing. De bon Blaise Paul. DG Blaise Polo, DG, et joyeux anniversaire à Blaise Polo. Ah, comment DG? Oh, c'est Blaise, comment DG? C'est le mouvement structuré. Tu as un DG, tu as un directeur de marketing, tu as la presse présidentielle. On a fait cela et bon, ils ont Taliana, Taliana, Gola, qui s'appelle Bamboula, joyeux anniversaire à trop Kitoko. Voilà, merci beaucoup. Voilà, Ezagé mission Loba vérité. Il y a un moyen de drapeau à Abou. Moni, une mission Banga Nambanga. Il s'appelle Bogard de la presse. Tu préfères toi Yambel Lelo, toi Solanaye. Mais Nakati na senti à d'autres défendre faire ego la makasi na ba valeur na ye. Boene zalaka. Kolega émission te pour finga valeur ya musicien faut la kisango. Lelo boye découvrir que faire ego la beta babilo mususu avant. Donc merci beaucoup na batu bolandi sur la face TV RDC. Merci beaucoup à Mabel Adinganga, merci beaucoup à Jessica Mwadi depuis Australie. Merci beaucoup à tout le monde. Restez toujours branchés et scotchés sur votre chaîne FESA TV RDC. Donc on a toujours on a pour nous repérer cette information. Nous les autres dérangés, Makasi. Donc on à la prochaine. Bye.